Oyo bomoko ya mboka. Bomoko ya mboka oyo. Bomoko ya mboka. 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 Kitoko. Bomoko ya mboka. Bomoko ya mboka. Elengi kano. Papopi moto kibala alobi botalaka bomoko ya mboka. Merci. Papa, mpo na ngai esika ovomi eza esika otonga ndako. Ke soki vraiment bayokaka biso ba peuple na bango. Oyo ezali makibwisa mpipa, oyo bamwa kibwisa mpipa mpenza donc. Mbote ya trop na balandi nyonso ya 3W Bomoko ya Mboka, site na bino bomesana kotala, site na bino de tous les jours, de tous les temps. Merci ya trop na baye nyonso bopesaka biso confiance ya kolanda bongo Bomoko ya Mboka oyo tobenga yango 100% news. Merci na mon boss Patrick Momo, mosala ozosalama toujours lelo bongo tozosala kaka mosala na biso nde tomesana, tozolakisa bino baréalité ya Kinshasa. Tolobi bongo moko na mopanzi moko na mboka na biso quelque part tomoni bongo mai moko eyaki esalaki ba dégâts, bambula ezobeta mikolo oyo bongo na Kinshasa. Et alors biso totambolaki, tolobaki tozwa yango tolakisa na bino kote moko bato bazosepela na kwe moko bato mpe bazolela. Yango wana bolanda ba réalité oyo bongo mai esalaki na kwe moko ya Kinshasa. Tolanda, tokozonga tout juste après. Ozali nzambe oyo osisaka makambo nyonso, Nkolo. Eloko moko te elekelaka yo na nse na ntango oyo yaya. Ndeko, soki olandi mokili, mokili ekopesa eloko te, me soki olandi Nzambe akokomisa yo. Papa na lola Yesu, mosungi ya basanto, Nkolo, olembanaka likambo moko te na sa mokili oyo. Papa na lola Yesu, mosungi ya basanto, Nkolo, olembanaka likambo moko te na sa mokili oyo. Nzambe, eloko moko te Nzambe elekelaka yo. Namona bato bazwa te, lelo bakoma na bozwi na kompani na yo. Oza kaka kopesa bato misala. Yesu, Nzambe ya motema malamu, nano namona te Nzambe ya motema. Oyo ezali makibwisa mpipa, oyo bamwa kibwisa mpipa mpenza donc. Oyo boye a eloko eza nango te, biso tokimaka te, me lobi ezalaki somo. Tokimi na bana, tomati bo toyei kolala ana. Cinq chantier oyo eyaka, ayaka mpona kobongisa nde bato mosusu, biso eyaka nde mpona koya koboma nde biso. Bazwa bamabanga minene, batia kuna na po ya mai ya Njili kuna. Donc yango nde moto ekanga mai, moya mai eleka su boye bien eza te. Ekoma mai soki kaka mbula ebeti bakongo awa, lema ye ekoteli biso awa na ndako. Bakonzi baza na bango te, mpo so bakonzi bayokaka mpenza peuple mbe basi babongisa makambo oyo nyonso oyo. Bakonzi ata tolobi, bakosala bango eloko moko te. Bon, ngai elo ebebi te, mai nde ekotika na ndako, mais elo ebebi nango te. Bavaze bango oyo, tala, ozomona baéponge na mai, basani, donc moyen te, somo. Bandako etumbami, eziki awa, donc somo, moyen te na bamai. Papa, mpo na ngai esika ovomi eza esika otonga ndako. Tala vraiment donc mosika te, me Njili eza kaka awa, esika otonga ndako te. Papa, leta tela biso likambo oyo mpo boye baluka solution bien, bakanga me Njili, baluka moyen bakanga mpo me Njili eya boye te. Tala sikoyo, papa, eza likambo fo batonga nini ekanga mai, mai mpo elekaka. Fo batonga dique, omoni nde basala kote ya vallée, fo batonga dique moko ekanga comme ça kote oyo tozala kimia. Mpo tala vraiment boye, papa, biloko ebebi ebele. Papa, tala bilamba, bilamba oyo lelo deuxième jour banda mbula ni ebetaki, lelo deuxième jour. Tala bilamba, papa, pasi. Tala biloko nyonso tu ya ndako edindi, baéponge, bilamba tili koya batole. Bakonzi bateyela biso likambo oyo, papa, mpo boye tosuka wapi? Mosusu ekobeta boye mpe tozindi, tokufi. Balukela biso solution, bateyela biso likambo. Bon, biso baimpression na biso ezali toujours kolela na bakonzi ya leta. Todindi na mai awa parce que 5 chantier ntango eyaki esali pont ya mai ya Njili, ebwaka bamabanga, bamwelo ya minene na kati ya mai. Ntango asisi mosala, longola kuta tika yango wana, evimbisa volume ya mai. Mai ekóma ata mbula moke, mai ezongeli biso, todindi. Me mai ezalaka kodindisa biso boye te. Depuis kaka basala pont ya mai ya Njili nde tokóma kodinda makasi boye. Tozalaka na biso kodinda te, mai soki ezosuka yango kuna na vallée, mais sikoyo mai ekoma kodéborde ti komatela biso na niveau ya bandako depuis kaka basala pont ya mai ya Njili. Justement, toza kolela toujours na bakonzi ya leta ke soki vraiment bayokaka biso bapeuple na bango, bakoka koaider biso. Eza nango possible, bakoki koya na baengin, balongoli bamabanga wana nyonso, mai ekita, ezonga ndenge ezalaka kokule kala. Mais depuis ke bachinois basala pont, en tout cas mai ekóma kokotela biso, parce que mabanga wana balongolaka yango te, batika yango na kati ya mai. Badégâts ebebisi biso biloko ebele, même badiplôme, même badocument ya bamapango, bilamba ya bana ya classe, bacartable na bango, bakaye, baketch, nyonso ekei. Donc bana kutu moyen babanda classe ezali te. Lelo bake te, bana baza na bango, baza na bango, mais eloko kaka esali mpasi na bana, classe na bango, moyen batanga classe eza eso te, parce que baobjet classique nyonso ya bana etioli na mai. Bon, baincendie esalami, mais ezalaki na ebandeli kaka. Biso mo tosali baeffort na biso, tomeki kobomaboma yango mpe tokatikati basinga, parce que ntango mai eye esalaki ke emeka kokweyisa bandako. Bon, basinga ekomi kotuta na le epelisaki, voire même moto. Mais na makasi na biso, Nzambe asungi, incendie moko esalami te. Tobomi bomi bomi moto wana na makasi na biso moko. Merci ya trop bino bozalaki branché na biso, bolandaki bongo badégâts oyo mbula esalaki, esalamaki. Bomoni ndenge bato balobi, bomoni ndenge bato baleli. Alors tozodéplorer kaka na l'état na biso congolais atala vraiment situation oyo. Quelque part eza na bato bazosepela, quelque part eza mpe na bato bazolela, mais bazovivre kati na kati ya mboka na biso oyo. Biso nyonso tona besoin bato nyonso bavivre mpe bato nyonso mpe basepela lolenge baninga mosusu bazosepela. Badégâts oyo emonaki esalamaki, vraiment tosengi na l'état congolais atala mpenza coin oyo bongo ya quartier 8 na commune ya Njili, esika wapi oyo bandeko bazolela mpona badégâts ya mai ezodéranger bango à tout moment, surtout mingimingi na ba période oyo ya mbula. Merci ya trop na baye nyonso bolandaki biso. Mon boss Patrick Momo, Montréal, Bruno Ndombe, merci ya trop. Bozalaki branché, bo rester toujours, rester toujours branché. Bozala wana toujours ebele mpona kolanda biso mpona banouvelle ya kitoko tokopesa bino na mwasi kitoko na Allemagne, Nanu Mata, Nanu Mata, merci ya trop. Pele Maes na Belgique, merci ya trop, merci. Tolandi bongo vraiment na numéro ya sika. Bye bye, merci ya trop, merci. Oyo bomoko ya mboka. Bomoko ya mboka oyo. Bomoko ya mboka. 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 Bomoko ya mboka elenkano. Papopi moto kibala alobi botalaka bomoko ya mboka. Merci. Oyo bomoko ya mboka. Moko ya mboka oyo. Bomoko ya mboka. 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 Bomoko ya mboka elenkano. Papopi moto kibala alobi botalaka bomoko ya mboka.